Tika président Félix Tshisekedi na maboko ya Nzambe. Loba na Nzambe apesa mayele ya kodiriger mboko, mpe Nzambe apesa ye bacollaborateur par excellent. Losambo na yo ekoki kobongola makambo. Mama, tika korêver. Moto akobetela lisolo, akobetela yango mutu mosusu, sango no ekopanzana, mais solution okozwa yango te. Naye kolakisa yo porte ya solution. Porte ya solution komona Jésus. Porte ya solution komona Jésus tout puissant, le gars vainqueur, le véritable Dieu, na kombo na Yesu. Oh Jésus. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana. Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Ayebanaki te akokoma mokonzi, atako bapakolaki ye mafuta na mosakoli. Lelo ya yo bolingo ebateli le Nazaret, lipamboli oyo emonanaka te mpe limamaka nde elobi kolapie mapapu masopi mafuta, tokokisika na elongo na Nzambe oyo babenga na makomi Jésus. Tozwi lelo na émission na biso, tobengi yango libondeli Congo au centre de ma prière. Voilà, Nzambe apambola bino lisusu. Toza awa mpona bino, toye koluka elongi ya Nzambe e toye tobondela ensemble. Je pense soki boza na ndako, bokosangana mpo boparticipe na kati ya intercession oyo. Mais avant toyoka ne fût-ce que une petite exhortation, tokangi miso na biso bisika tozali, tobondela. Éternel Dieu de grâce, topesi yo moment oyo, assiste biso na grâce mpe na faveur na début ya intercession oyo. Le Jésus de miracle, toza na kondima ke yo oza Nzambe. Toza na kondima ke libondeli na biso ya ngonga oyo, Yesu, yo koyoka yango. Oza na matoi ya kofongwama, Nkolo na nkembo, mpo na koyoka losambo na biso. Na nkombo na Yesu Masiya nde tolobi amen. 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 Pesa amen na bien mpe betela Yesu maboko esika ozali. Merci, Nzambe apambola bino. Amen. Tozotika place na loyembo oyo komema biso na exhortation. Nkolo Yesu e, mwinda na nga Yesu e. Nkolo Yesu e, mwinda na nga Yesu e. Ah, Nkolo Yesu e. Mwinda na nga Yesu e. Ah, Nkolo Yesu e. Mwinda na nga Yesu. Yesu e. O Nkolo mosali bolamu e. Eh, mwinda na nga Yesu e. Yawe. Nkolo Yesu Yesu e. e. Mwinda na nga Yesu e. Nkolo, biso tokomi na suka Eh, e. mwinda na nga Yesu e. Nkolo Yesu. Nkolo Yesu e. Yesu, Mwinda na nga Yesu e. Yango biso tobenga yo nani ye? Mwinda na nga Yesu e. Nkolo Yesu. Nkolo Yesu e. Yesu. Mwinda na nga Yesu e. Yango. Merci, Nzambe apambola. Bien aimé, Nzambe apambola lisusu. Tolingi toyoka exhortation na biso. La fois dernière tolobelaki l'homme de 38 ans. Tolobelaki l'homme de 38 ans, tolakisaki comment est-ce que situation na ye ezalaki empiré, ndenge nini awumelaki na malade. Na intercession ya la fois dernière toyebelaki kolobela l'homme de 38 ans. Et lelo nazopesa yo exhortation, toi qui as déjà commencé ton année. Année bandi, makambo mpe bandi. Makambo oyo ozovivre na année oyo elingi ekokana na année passée. Mais laisse-moi te dire, na nzela ya exhortation ya ntongo lelo, Dieu va te parler mpo epousse yo lisusu na kati ya losambo. Naza na mokanda ya Exode chapitre 17, verset nango 8. Kuna bazobetela biso lisolo ya marche ya Israel ntango bakomi liboso ya Amalek. Bible elobi ke ntango. Amalek ayoki sango ya kobima ya Israël, Amalek atelemaki mpo na kopekisa ye asala marche victorieux. Bien-aimé dans le Seigneur, eza na mutu moko na vie na yo atelema pour que aempêche yo osala marche victorieux. Eza na molimo moko etelemi mpo eempêche yo année 2021 oyo ezala succès mpe réussite na yo. Na kati ya parcours ya année oyo, tu as déjà commencé, oso obandaki kosala likambo ya sika, mais Amaleki ya vie na yo abimi na poisa, alingi te yo progresser. Mais laisse-moi te dire, yo mpo oza fatigué, obundaki déjà, tu as combattu, tu es sorti, oza nano na bapota na nzoto, basouvenir ya torture ya baégyptien. Mais laisse-moi t'informer, la force que tu combattras cette fois-ci ekouta epai na yo te, ça viendra de l'Éternel. Quelque chose sortira de toi, quelque chose de nouveau. Josué azalaki habitué te na champ de bataille, azalaki un homme de guerre te, ayebaki kotenir combat te. Mais Moïse dit à Josué: «Choisis-nous des hommes forts et combat Amalek.» Ntango Moïse ayoki sango, ayebisi Josué. Josué qui n'est pas encore un homme de guerre, parce que Israël n'est pas encore une nation. Israël sort de l'esclavagisme. Il n'est pas encore une nation. Tala batindi bango, batindi Josué akende kopona bato ya makasi. Oui, tu es parmi les hommes forts oyo akopesa Israël victoire. Israël dont je parle aujourd'hui, c'est ta maison. Israël dont je parle aujourd'hui, c'est ton foyer. Israël que je parle aujourd'hui, ce sont tes projets. Oyo etelemi, oyo ebalukaka esika moko. Tika Nzambe lola akota likambo na yo. Nayebi kakokota yango. Oui, je suis sûr, akokota yango. Ntango Nzambe akoti likambo oyo, Bible ezotalisanga nini? Bible ezotalisanga, Moïse ayebisi ye: «Bino bokita na champ de bataille, moi je serai au sommet de la montagne, le main levée.» Moïse azwi position ya main levée et la Écriture me dit: lorsque les mains de Moïse étaient levées, Israël était le plus fort. Quand les mains de Moïse étaient affaiblies, Israël devenait le moins faible. Bien aimé dans le Seigneur, laisse-moi te dire, na ntongo lelo, na pokwa lelo, l'occasion Nzambe apesi nga na yo tokutana na nzela ya émission oyo, likambo na yo, solution nango eza na koswana te, eza ya kobetela bato lisolo te, mais eza na bagenoux na se. Oui, yo bondelaka kaka so okutani na pasteur, yo bondelaka yo moko te, yo bondelaka kaka so oza na baninga, yo bondelaka kaka so oza na église. Mais naza na posa ya motu aza capable ya kobondela ye moko. Elandanga bien, naye koéveiller pensée na yo. Olotaki ndoto mabe, ndoto wana ese matérialiser. Omonaki likambo moko boye na kati ya bavision na yo, likambo wana ese matérialiser. Tout peut changer. Tout peut changer. Na répété encore, tout peut changer. Comment tu peux tout changer? Tu peux tout changer par ta prière. Losambo na yo ekoki kobongola makambo. Mama, tika korêver. Moto akobetela lisolo, akobetela yango mutu mosusu, sango no ekopanzana, mais solution okozwa yango te. Naye kolakisa yo porte ya solution. Porte ya solution komona Jésus. Porte ya solution komona Jésus. Porte ya solution komona Jésus. Nzambe lola apambola moto oza occasion ya kolanda nga, parce que tu es déterminé d'avoir la victoire, tu es déterminé d'avoir une force, tu es déterminé ya kokota na présence ya Nzambe. Nzambe apambola bino. Amen. Nzambe apambola bino. Amen. Nzambe apambola bino. Amen. Apambola bino lisusu. Amen. Tobeteli Yesu maboko. Tozoyoka nzembo oyo ememi biso na prière, Yesu likambo na Yesu ngai. Likambo na ngai yango oyo. Yoka loyembo oyo, yaya. Oza likambo Yesu moko ezangisaka likambo na opongi. ngai yango oyo. Likambo moko ezangisaka yo Yayolobi kimia. nini? Bando olota ndoto wana, ozanga kimia. Aleluya. Yayolobi nini? Yaya, loba liloba moko. Kolo Aleluya. likambo na ngai yango oyo, Yawe. Yesu likambo na ngai yango oyo. Kolo Yesu na ngai. Yesu likambo na ngai yango Nzambe oyo. lola. Yayo lobi nini ye? Kolo Yesu olobi nini, Yesu? Yayo lobi nini ye? Wakana wani olobi nini, Yesu e? Yayo lobi nini ye? Kolo likambo ya maladi ya vie na ngai oyo. Yesu likambo na ngai yango oyo. Kolo Yesu Nzambe na ngai. Likambo na ngai yango oyo. Lola ya yo lobi nini? Ya yo lobi nini Yesu? Ya yo lobi nini? Papa nango lobi nini Yesu? Ya yo lobi nini? Mpona pasi nazomona na vie na nga, Nzambe na nga, likambo na ngai yango oyo. Kolo Yesu na ngai. Yesu likambo na ngai yango. Nzambe lola ya yo lobi nini? Kolo Yesu lobi nini Yesu? Ya yo lobi nini? Papa nango lobi nini Yesu? Ya yo lobi nini? Makindo lobi nini Yesu? Ya yo lobi nini? Okana wanyo lobi nini Yesu? Oui, bien-aimé, nalingi topusana sikoyo esika ozali, zwa attitude ya prière. Likambo moko ezozangisa kimia, likambo moko etrouble foyer na yo, likambo moko nayebi te soki eza bamari de nuit, nayebi te soki eza bandoto mabe, nayebi te soki eza malade esilaka te, nayebi te soki likambo na yo au juste eza nini, problème ya voyage eza nini, problème ya document. Bien-aimé, likambo na yo eza nini? Yesu alingi aloba liloba moko, mais avant aloba liloba moko, écriture elobi: approchez-vous de Dieu, il s'approchera de vous. Voilà pourquoi topusana, tobandi kobondela epa na Nzambe. Bien-aimé, zwa makasi sikoyo, lamusa molimo na yo, tolingi tobelela Nzambe. Nalingi okende kolakisa Nzambe likambo ezozangisa kimia. Avant nga nakɔta na basujet mosusu oyo naye nango na pokwa lelo, nalingi moko na moko oyo apusani aza occasion ya kolanda nga alakisa likambo na epa na Nzambe, lakisa likambo na epa na Nzambe. Tobandi kobondela, tozobondela, tozobondela, bondela, ozobeta maboko, bondela, ozobeta maboko. Oh Jésus, alléluia, éternel de gloire, le tout puissant, le grand vainqueur, le véritable Dieu. Robo sanda baba, nazoyoka mongongo na yo te, nazoyoka mongongo na yo te, nazoyoka mongongo na yo te. Ale, matisa prière na yo, salaka libondeli na yo emata, salaka libondeli na Nzambe ayoka yango, loba makambo Nzambe azoyoka. Oza na besoin ya voisin te mpo Nzambe asala solution. Oza na besoin ya voisin te, ozaka na besoin na ye. Oza na besoin ya voisin te, ezodépendre na ndenge ozobondela, ezodépendre na ndenge ozobondela, ezodépendre na ndenge ozobondela, ezodépendre na ndenge ozobondela. Na nkombo na Yesu Masiya, au nom de Jésus de Nazareth, éternel de gloire, le tout-puissant, le grand vainqueur, na kombo na Yesu Masiya, éternel Dieu de gloire, le Dieu de grandeur, de miracle, nabeleli yo Jésus. Alléluia, alléluia. Yaya, likambo na nga, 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 yaya, likambo na nga. Au nom de Jésus, Remana Sekebebebebe. Alléluia, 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 Alléluia. Na kombo na Yesu, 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 na kombo na Yesu. Yaya, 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 likambo ya libota na yo, likambo ya libota na yo, likambo ya libota na yo, likambo ya libota na yo. Elohim Jésus, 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 l'éternel de l'éternité, le Dieu de la puissance, l'éternel de l'éternité, le Dieu de la gloire, l'éternel de l'éternité, le Dieu de la visitation. Et Ramana Seke Bébé, Alléluia, Père de gloire, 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 au nom de Jésus, Alléluia. Par le nom de Jésus. Au nom de Jésus. Oui, tozobondela, tozobondela, nalingi okende kobondela mpo na maboto eza na kimia te. Mama kende epai, papa kende epai, bana mpe bakoma epai, famille ekoma éparpillé. Bien aimé dans le Seigneur, tozotika mabota wana maboko ya Nzambe, tozoyebisa le restaurateur. Nalingi obondela lokola mobali abondelaka, obondela lokola intercesseur abondelaka. Bien aimé, tozotika mabota wana epa na Nzambe. Bien aimé dans le Seigneur, yo soki ozolanda biso, mobali akima yo, mwasi atika yo, bana place baza oyebi te, banda kobondela biso ensemble. Bondela sujet oyo, banda kosenga ete Nzambe akende kozwa mobali na yo, azongisela ndako, azwa mwasi na yo, azongisela ndako. Les restaurateurs de famille ayeba korestaurer libota na yo. Tobondeli, tobondeli. Alleluya. Rekebebebebebe, renderebebebebe, roboshamaga, proshenderebebebebe, rekababababa, renderebebebebe, koramana seke, prosenderebebebebe, erakamanaka. Éternel de gloire, Yahweh Nzambe, le Dieu de la stabilité conjugale, le Dieu de la stabilité conjugale, le Dieu de la stabilité conjugale. Nzambe, banda korestaurer. Yahweh Nzambe, totiki bacouple eza déstabilisé, totiki bacouple eza dispersé dans le nom de Jésus. Éternel de notre Père, tolobi yokita, yaya yokita, Elohim yokita, le Dieu de grâce, le Dieu de miracle, le Dieu de la vie. Osansa yaya, yo sansa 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 yaya, yo sansa. Alleluya. Na kombo na Yesu Masia. Éternel mon Dieu, mon roi, le tout puissant, le grand vainqueur, le véritable Dieu, Nzambe lola. Éternel mon Dieu, kende korestaurer bafoyer, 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 kende korestaurer bafoyer. Yawe Nzambe, le séparateur, le diviseur, le destructeur, il a déstabilisé les familles. Alléluia. Oh Jésus, alléluia, alléluia. Ekebebebebe, renda rabashe, rosekebebebebe, renda babababa, robosekebebebebe, koramana seke, rosendebebebebe. Dans le nom de Jésus. Alléluia Jésus, alléluia Jésus. Restaure les familles, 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 restaure les familles. Au nom de Jésus, Éternel de la gloire, le tout-puissant, le grand vainqueur, le véritable Dieu, le Dieu de la grâce et de la gloire. Oh Jésus, alléluia. Au nom de Jésus. Tozobondela za tozotika mutu moko abandaki projet na ye. Eza na ndeko moko abandaki projet, Satana azotelemela réussite ya projet wana. Ndeko moko abandaki commerce, Satana azotelemisa, azotelemela commerce wana. Etango atelemeli ye, ce qui est grave, abwakeli ye maladie mpo akoka kotambola te. Tozokende kobondela, koyebisa Nzambe. Alobi: "Confie vos projets à l'Éternel et vos projets réussiront." Tozokende kobondela epa na Nzambe, tozoyebisa Nzambe akota na baprojet ya peuple na ye. Mutu nyonso aza na projet, eke projet ya mutu wana etelema, projet ya mutu wana estationne, ekoma kotourner en rond, ayebi te abandela wapi. Tozoyebisa Nzambe akende kokota na projet wana, asekusa yango. Tobondeli Nzambe na kombo na Yesu Masia. Éternel de gloire, le tout puissant, le grand vainqueur, le véritable Dieu. Robo shende bebebe, renda baba baba, robo seke bebebe, renda raba baba baba, koraka bage, robo seke bebebe. Dans le nom de Jésus, Éternel mon Dieu, le roi, le tout-puissant, le grand vainqueur, le véritable Dieu, le Dieu de grâce et de gloire, au nom puissant de Jésus. Alléluia, Père, le Dieu de la grandeur, Robo Sheke Bébé, Renda Rabage, dans le nom de Jésus, le tout-puissant, le grand vainqueur. Hey, Alléluia, Robo Saka Baba Baba, Rende Robo Bébé, Renda Baba, Reka Baba Baba, Robo Shende Bébé, Reka Baba Baba, au nom de Jésus, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus. Alléluia, Père, Éternel mon Dieu, mon roi, le tout-puissant, le grand vainqueur, Yahweh Nzambe lola, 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 dans le nom de Jésus, dans le nom de Jésus, dans le nom de Jésus, dans le nom de Jésus. Rekebebebebebe, Rendarabashe, Rokarabaka, au nom puissant de. de Jésus. Na kombo na Yesu Masiya, na kombo na Yesu Masiya, na kombo na Yesu Masiya, na kombo na Yesu Masiya. Eh, Jésus, alléluia, Jésus, alléluia. Enda baba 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 rekebebebe, natiki projet ya peuple na yo, natiki projet ya peuple na yo. Enda raboshe, na kombo na Yesu Masiya. Éternel mon Dieu, mon roi, le tout puissant, le grand vainqueur, le véritable Dieu. Robo shanda babage, Yahweh Nzambe kota, alléluia. Père de la gloire, le tout puissant, le grand vainqueur, le véritable Dieu, au nom de Jésus. Mpona kotambola na bango par le nom de Jésus. Au nom de Jésus. Mulami mwimpe Yesu ajinanga, mulami mwimpe. Alléluia. Siwe wa Yesu. Eh, Jésus. Jésus de grâce. Alléluia. Oh, mulami mwimpe Yesu ajinanga. Alléluia. Mulami mwimpe osiwe wa Yesu. Mulami mwimpe. Mulami mwimpe. Yo yo yo. Yesu ajinanga. Yesu ajinanga. Mulami mwimpe. Mulami we. Si wewe Yesu. Olo mulami mwimpe. Mulami mwimpe. Yo yo yo. Mwata wajinanga. Yesu ajinanga. Mulami mwimpe. Mulami mwimpe. Si wewe Yesu. C'est toi le maître des projets. Projet tikali inachevé Yesu. Je t'appelle mulami mwimpe. Osiwe wa Yesu. Alléluia. Kolo mulami mwimpe. Baba, hey, Jésus, alléluia. Narabo Samaga. Papa mulami. Hey, Jésus, alléluia. Osiwe. Rokoraba Samaga. Oh mulami mwimpe. Mulami mwimpe. Kolo Yesu. Yesu ajinanga. Mulami mwimpe. Mulami mwimpe. Yo, yo, yo. Siwe wa Yesu. Oh mulami mwimpe. Mulami mwimpe. Mulami mwimpe. Yesu ajinanga. Yesu ajinanga. Mulami mwimpe. Mulami mwimpe. Siwe wa Yesu. Oh mulami mwimpe. Mulami mwimpe. Yo, yo, yo. Yesu ajinanga. Yesu ajinanga. Mulami mwimpe. Mulami mwimpe. Siwe wa Yesu. C'est pour cela na bengi yo mulami mwimpe. Chamakanda wanyi mema. Chamila imema wanyi. Papa mulami mwimpe Yesu. Yawe polo na silasi. Alléluia. Papa na kati ya Biso bolo. mpe toye. Yango babelelaki Papa Yesu. toye kobelela yo, toye nde kobelela yo, toye kobelela yo. Kolo biso pe lelo yo. Biso mpe lelo Kilo yo. tobeleli Masiya. Masiya. Papa sembola loboko. Loboko esembwama, loboko esembwama. Ekota na ndako moko, loboko esembwama. Ozali Nzambe. Kolo Yesu. Nzambe ya vinanga. Chimakinda wanye. Ozali Nzambe. Yobongwani Kolo te. yozali Nzambe. Yozali Nzambe. Makana wanye. Nzambe ya vinanga. Chamakanda wanye Yesu. Ozali Nzambe. Yesu. Yobongwani te. Oui, bien aimé, toyeko tobandi kobondela, bien aimé. Eza na libota moko baza tranquillité. Bazolala te. Milimo mabe ekoteli bango na ndako. Bitumba ndenge na ndenge. Baza na kimia te. Tozobengana milimo mabe ezobundisa peuple de Dieu. Tozotelemela milimo mabe ezobundisa bana Nzambe. Milimo ya kufa, milimo ya poursuite ya contrôle, milimo nyonso ya ba point de contact, bien aimé, lien nyonso ya famille oyo ezobundisa peuple de Dieu, tobandi kokweyisa yango. Ozobondela lokola intercesseur, ozobeta maboko na kanza, ozobeta maboko, maboko ekosala retour na monde des ténèbres. Au nom de Jésus, rekebebebebe, nenderebosa, au nom de Jésus, au nom puissant de Jésus, rekebebebebe, rendabababa, rekababage, éternel mon Dieu, le Dieu. Nguya nyonso ezocombattre kolobana na yo, toandi kokweyisa force na yango par le nom puissant de Jésus. Toandi kotelemela nguya na yango, Nzambe abikamwa. Tobandi kochasser yango, Nzambe abikamwa. Tobandi kokweyisa force na yango par le nom puissant de Jésus. Au nom de Jésus, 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 au nom de Jésus. Alléluia, Père, le Dieu Tout-Puissant, le véritable Dieu. Robo Sheke Bebe Bebe, Yenda Baba Baba, Robo Sheke Bebe Bebe. Au nom puissant de Jésus, l'éternel de gloire, le Tout-Puissant, le vainqueur, le véritable Dieu. Yahweh Nzambe na nguya, na kombo na Yesu Masiya, éternel mon Dieu, mon roi, na kombo na Yesu, au nom de Jésus, au nom de Jésus, le géant de la famille, le géant des avenirs, le géant du quartier, au nom de Jésus, Korachamade, Proseke Bebe Bebe, Robo Sandabaga, au nom puissant de Jésus, Alléluia, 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 au nom de Jésus, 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 Reka baba baba, Enda baba baba, Reka baba baba, Enda baba baba, Par le nom puissant de Jésus, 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 na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu. Tozobondela mpo na sœur moko aza tourmenté na baesprit ya mari de nuit, azozwa kimia te. Tozokende kobondela mpo na ntina na ye. E ntango amonaka bandoto wana, amonaka un membre de sa famille. Tozokende kokweyisa bandoto wana ya mobali ya butu oyo akendaka azongaka. Soki basaleli ye baprière, baprière esimbaka, mais un moment donné situation ezongaka kaka na point du départ. Tozokende kobondela mpo na ye. Tobondeli na nkombo na Yesu, alelo, au nom puissant de Jésus. Endarabosha proseke bebebebe, enderakabababa, enderebosheke bebebe, renderekamanaga, au nom de Jésus, éternel de gloire, hey, dans le nom de Jésus, éternel de grâce, le Dieu de grâce et de gloire. Nazodéloger na nzoto na yo, nazodéloger na nzoto na yo, nazobriser baalliance mpe bacontact, nazobriser baalliance mpe bacontact na nkombo na Yesu ezorelier na mibali ya butu, na nkombo na Yesu Masia. Au nom de Jésus, éternel de gloire, dans le nom de Jésus, dans le nom de Jésus, dans le nom de Jésus, dans le nom de Jésus. Rekebebebebe, endereboshe, rekebebebebe, dans le nom de Jésus, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, na kombo na Yesu, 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 au nom de Jésus, au nom puissant de Jésus, au nom glorieux de Christ, au nom de Jésus, au nom glorieux de Christ, au nom puissant de Jésus. Nguya te, force nyonso. Alléluia. Au nom de Jésus. Oui, nalingi tokende kobondela mpona baorphelin oyo baza na monde entier. Ezaki bondela mpona orphelin moko aza abandonné, aza na ndako te. Baorphelin ya Kamwena Nsapu, baorphelin ya Est ya Kivu, tozokende tika bango na maboko ya Nzambe. Tozoyebisa Nzambe, Dieu du centre de Congo, akota likambo ya orphelin moko moko. Nzambe azoka baorphelin en charge, azwa bango en charge. Tobondeli na nkombo ya Yesu, aleluya. Loseke bebebebe, rende bebebebe, rekabababababa, Reboshe, na kombo na Yesu, éternel de gloire, le tout-puissant, le grand vainqueur, au nom de Jésus, éternel de gloire, na kombo na Yesu, éternel mon Dieu, mon roi, le tout-puissant, le grand vainqueur, le véritable Dieu, na kombo na Yesu, oh Jésus, alléluia Père, na kombo na Yesu Masia, mosungi akoka, dans le nom de Jésus, alléluia Père, dans le nom de Jésus, rekebebebebe. Kabe, Robo Sakabaga, dans le nom de Jésus, Père Dieu de grâce, le Dieu de la grandeur et de la gloire, au nom de Jésus, Yahweh Nzambe na nguya, le Tout-Puissant, le gars vainqueur, eh Yahweh, Père mon Dieu, mon roi, le Tout-Puissant, le gars vainqueur, Enda Baba, Rekeboshe, Prosende Bébé Bébé, Yahweh Nzambe, Père éternel mon Dieu, le Tout-Puissant, le gars vainqueur, Nzambe ya Lola, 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 na kombo na Yesu Masiya. Maliaka mikolo nyonso Nzambe abika abanda kosunga. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Enarabo shakabage rende bebe bebe. Au nom de Jésus. Tozobondela mpo na Congo. Tozobondela mpo na Congo. Soki nakomi na likambo ya Congo nayokaka mposa kolela. Tolingi tobondela mpo na Congo. Papa pesa biso loyembo. Tobondela mpo na Congo, Congo, Congo. Tobondela mpo na Congo. Intercession na biso tolobi Congo au centre de ma prière. Alléluia. Jésus. Molili, eh, eh. Alléluia. Poleke, eh, eh. Na mitiki epai na yo kolo oyo sunga. Alléluia, Jésus. Kolo Yahweh. Nzambe. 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 Kolo. Ebatelaka Laka bana na yo. Jésus de Kolo Nazareth, Yesu. alléluia. Oki Yo Yahweh. obateli elonga ezali. Oh, Jésus. Kolo Yahweh. Nzambe. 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 Ebatelaka Laka bana na yo. Ekolo Yesu. eh. Soki yo Eh. obateli elonga ezali. Oh Jésus, alléluia. Satana Belemi. Eh, na mboka Congo. liboso Sonanga. So mitiki epai epai na na yo yo kolo kolo yo sunga. kolo Yesu eh. Nzambe. Eh. Nzambe batelaka bana na yo. Oh Jésus. Kolo Yesu eh. Soki yo Yahweh. obateli elonga ezali. Oh, kolo Yahweh. Nzambe, Nzambe batelaka bana na yo. Oh, kolo Yesu eh. Soki yo Yahweh. obateli elonga ezali. Oui, tozokende kobondela mpo na Congo. Mpo na nini Congo ekoma objet ya bapillage? Tozoyebisa Nzambe ya Congo atelema au centre du Congo. Nzambe atala de gauche et de droite, atala likambo ya Congo. Nalingi Nzambe ya Congo, Nzambe apesa bilaka, Nzambe aloba makambo likolo na Congo. Tobande obondela, nayebi kobondelaka bien. Tobande obondela, tombola mongongo, tombola mongongo, tika libondo enomata, tika libondo enomata. Alléluia, éternel de gloire, Dieu de grâce et de miracle, Jésus de Lazare, Yoshamaga, Nzambe alola, eh, loye epai na yo yaya, toye epai na yo, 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 mon Dieu mon roi, le tout-puissant, le grand vainqueur, l'éternel de gloire, enda bababa, na kombo na Yesu, éternel de gloire, le tout-puissant, le grand vainqueur, au nom de Jésus. Nzambe zongisa Hey, Yahweh Nzambe, totiki Congo na maboko na yo, mon Dieu mon roi, yo mimonisa, Elohim yo mimonisa, Uraba sheke bebebe, lenda baba baba, au nom de Jésus. Oui, tozobondela mpo na bakonzi ya Congo, tozoyebisa Nzambe akota likambo. Apesa bango mayele. Tika président Félix Tshisekedi na maboko ya Nzambe. Loba na Nzambe apesa mayele ya kodiriger mboka, mpe Nzambe apesa ye bacollaborateur par excellent. Tozoyebisa Nzambe apesa ye au-delà de ce qu'il a. Nzambe asalela ye, Nzambe asunga tout autour de lui, Nzambe alongola bashambara na batobisha. Tobondeli na nkombo ya Yesu. Bondela, bondela. Eraba rekebebebebe roboshende endababababa erekemenega. Dans le nom de Jésus, éternel de gloire, le Tout-Puissant, le grand vainqueur, le véritable, le Dieu de grâce et de gloire, l'Adonai, mon Dieu, mon roi, le Tout-Puissant, le grand vainqueur. Hey, Jésus, Alléluia, Père, Nzambe na nguya, Yahweh, le Dieu de toute sagesse, le Dieu de toute intelligence, Père, mon Dieu, mon roi, le Tout-Puissant, le grand vainqueur, le véritable Dieu, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom puissant de Jésus, Rekabasete bébé, Robo Shanda Rabage, Endabababa, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Totelemeli milimo nyonso oyo ekopoursuivre vie na ye, ekopoursuivre vie ya Congo. Totelemeli milimo nyonso ezouta na monde entier. Toyoki bamaikarie, soki bainkankare balingi bakona eloko moko ya Congo, baesprit elingi edominer na Congo, tokweyisi yango au nom de Jésus. Tobondeli, alleluya, na kombo na Yesu Masia, éternel de gloire. Robo sandabage rekebebebebebe enaramana sekebebe. Au nom puissant de Jésus, éternel de gloire, le Tout-Puissant, le grand vainqueur, le véritable Dieu, le Dieu de la grâce et de la gloire. Au nom puissant de Jésus, Alléluia. Enda bababa, reka bababa, renda bababa, reke bebebe, robo shende bebebe, reka bababa, robo shende bebebe, robo saka bababa, koraba shende bebe. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Topesi Nzambe merci. Pesa Nzambe merci. Seigneur, merci mpona nyonso tosengi. Toza na kondima toyoyoki libondeli na biso. Merci, Dieu de grâce, merci, le Dieu de gloire, parce que oza Nzambe. Na nkombo na Yesu, oza Nzambe, obongwami te. Au nom de Jésus. Seigneur, topesi yo merci mpona ntango olekisi na biso. Merci mpo oyoki libondeli na biso. Merci mpo visite mabota. Naza na kondima ke ndeko moko alandaki biso, Nzambe osimbi likambo na ye. Nayebi ke na nzela ya losambo oyo, bomo ya bato ebele ekobika na nkombo na Yesu Masiya. Pambolama au nom de Jésus, amen. Oui, bien aimé, Nzambe apambola yo, yo moto ozwi occasion ya kosambela na biso. Toza na +243 97 62 56 503 to mpe +243 toujours 89 41 22 846. Kuna soki oluki biso, tokobondela mpo na yo. Ekomela biso sujet de prière na yo kuna na se na bamessage, atindi ya biso yango. Toza na WhatsApp, toza mpe na Facebook Messenger. Okomi, tokozwa yango, tokozwa temps ya kobondela na mozindo likambo na yo. Ntango mosusu okomonake nde tobondelaki awa, toza likolo likolo, oza na besoin tosunga yo en particulier, benga biso, tokoyeba kosunga yo. Je suis le docteur Arthur Ewango, le pasteur responsable de l'église Trône de Grâce oyo eza na commune ya Kimbanseke, précisément na route Mokali. E kuna tozali. Nzambe ya lola apambola bino esika nyonso oyo kozwa occasion ya kolanda biso. Nzambe apambola bino. Merci, que Dieu vous bénisse. Napamboli bandeko baa na régie, napamboli mon directeur, Nzambe apambola ye. Bapambola mpe kuna le maintenancier, namoni le grand chauffeur na mongongo ya baange. Nzambe apambola équipe nyonso totambolaki nango, tous les frères oyo baaccompagnaki biso, bachantre, Nzambe apambola bango. Merci, que le Seigneur vous bénisse. Naolia bakiti na bamesa, ah, ata nyau kondoko namona yo, natya yo na mwamba na minute oyo, nakata mpe na katikati ya saki ya fufu. Oui, allo Escoti, bonjour. Boni? Eloko te, oyebi ke ya Modero aotravaille te mikolo oyo. Donc nde toza wana, yebisa yo galère na niveau zéro. Bon, tosala boye. Ngai naza na mbongo vraiment mingi te, mais nazotiela bino mwa moke oyo naza nango na agence moko boye Nazareta. Ça, c'est du sérieux. Oh. Maman, ekoma nde bongo donc yo opesa ofuti mbongo kuna partir ya poto biso toya tozwi biloko. Nabengi ya Scotty. Agence moko efungwami kombo nango Nazareth. Eh, nakufi eh. Agence lisusu ndenge esasu molongo kuna eh, mpona ozela susu kuna eza mambo ya molongo te ye esi afuti mbongo kuna partir ya poto biso tozokee korécupere biloko ya olia ah, tika boye ko yo so omona makambo bongo na monde bato bapesi mbongo kuna bino boke récupere biloko ya olia na agence ezalaka me yango ebandi mama leki na ngai ayebisi ngai me nandimi te nalingi namona kimona mbeso mpo likambo boye na monde nani esalama te mama yebisa ngai bapesi mbongo kuna biso torekipere biloko ya kolia awa ya solo boutique nazareta ezali boutique oyo ezali ya distribution ya baproduit alimentaire ah! Tosali mpo tosunga bandeko oyo meme baoyo baza na peu de ressources, komeka koyede bandeko nango baza na niveau ya Kinshasa même avec un petit rien. Donc à partir ya 10 $, 15 $. Donc soki oza na mbongo te, ndeko no na poto akosunga yo awa ozwi kaka biloko ya kolia. Hey, mama Nazareta, Nzambe apambola ye, abakise mikolo ebele awa na se na mokili. Ebongo awa toza wapi mpo toyeba adresse ya awa? Na boutique Nazareth eza esika ya kobunga te. Toza sur avenue Monkoto numero 1 direction Elengesa face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa Monkoto numéro 1 à face ya église catholique Ah, Saint-Vincent de Paul. Bongo numéro ya téléphone boza nango te? Déjà boza nango, boza na 3 numéros pour Paris, boza na numéro pour la Suisse, boza na numéro pour la Suède. Ah! Non, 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 non. Nazareta. Nzala na Congo esili. Julia, nga nakangisaki ya fufu. Eh, ya mode, yo bandika na fufu. Oui, mpo na Nazareta, toza na système ya mbimbi na mbongo ya shingom. Mbongo moke. Nzala esili yo. Ça, c'est du sérieux. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Ayebanaki te kokoma mokonzi atako bapakolaki mafuta na mosakoli lelo ya yo bolingo ebateli le Nazareth lipamboli oyo emonanaka te mpeni mama kante elobi kolapie mapapu masopi mafuta tokokisi ana elongo na Nzambe oyo babenga na makomi. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana.